Et na katia na simawana e monani. C'est-à-dire na photo na zana ngu na apparaît na ngai. Na tindi. Mundele ndia o moni denge ozoki mungongo nae. So yango mama papa il faut miyeba yoza nan. Daya image oyo ifali na betela bino avant toba na hotel. Yango de Mateo yo il faut yeba ke ozana nguya ya domination. Après avoir tressé ses cheveux avec des mèches brésiliennes, cette fille remarque que quand elle se regarde dans le miroir, il a une femme qui apparaît derrière elle. Mais en réalité, elle est seule. Elle demande à ses amis qui se cachent derrière elle. Il n'y avait personne. Finalement, elle remet son téléphone portable à sa sœur pour qu'on la prenne en photo, et stupeur, tout le monde découvre un fantôme dans ses cheveux sur l'image. Faites attention les filles, évitez les mèches que les indiennes, les brésiliennes et autres offrent en sacrifice aux esprits, mais que vous les africaines vous tissez sur vos têtes, sans savoir quel pacte elles ont signé avec ces esprits. Merci. Arrêtez là-bas. Maintenant, yo kamati suki ya mutu bobengi yango kabela. Kabelo, soki kabela. Kabelo. Otiena mutu. Oyebiso ki bakeko kata mutu ya mutu moko asi akufa na cimetière bateki. Ou bien agumba mbela kabazambe moko boye bazamizami baikeko. Peut-être aza abunde agumba makaliboso ya Buddha. But omoni situ ba oye. Sigo yo oye olati. Esprit wana pe elati. Makamuna yo ekomi ko beba. Mobali aye akimi. Eloko ezo kimisa mobali ozo yebate. Oye pona ni ba mama ba le kaka na deliverance ko le ka papa parce que les mamans sont matérialistes. Presque 99.9 na zote ya ba mama eza artificiel. Suki artificiel. Oyo ya artificiel. Mbebo artificiel. Manzaka artificiel. Makolo nyoso anti babiloko wana sikoyo bademo balati yo lati ekomiko lokayo parfois ils ont pesa yo malade mususu ils ont bloqué makambo ebele. Mais qu'est-ce que nous disons en tout cela na lobite ke yo latate. Mais la Bible dit na Ephésiens chapitre 2 verset 17 abi tout ce que nous faisons ezala en parole soit en action. Faisez-le au nom de Jésus. Osombi mesh sanctifie ango na komona Yesu. Osombi bijou sanctifie ango na komona makila na Yesu. Sambela. Alléluia. Même babelamba akoma nyonso. Même biloko ya kolia na weze. Neti mama ya ipopotamu wana. Na tunie na birona na mama biloko akolia balambi yango bazo ya kopesa yo zo lea yo koko lambate abite ezake mama ngo autre village ayaka na madeso soso epis loso nyoso provision aye na ngo apesi bango zoka ndi basiba baby si yango na denge ya kinoki e balie molimo na ye na hipopotam na fleuve Congo ya equateur yango de physiquement akomi munene neti hipopotam na zela biloko yako lia omoni makolo nae hipopotam ko amen. So yango wana ifoto yebake tozana molimo esprit ya domination bakoki ko domine yo lisusute soki omiyebi eloko wana ekosimba yo te. Nani azo comprendre ba makambo aboye ndi okomona okeyi na baplace ya musala babengani yo o mobali ya ye akimi parce que il y a des choses mystiques cachées au ezo bengama. Alléluia. Dans ces derniers temps, il faut biso bana nzambe tozala sage. Toya koloba yo bilula lulula ko bana ko ye ko defasuki ya mutu. Ozana problème. Be o defi elamba ya mutu. Ozo ki do ko lata soutien ya mutu. Oyebi place ni uti. Oyebi nani apesie. Mais les chéris naie, assis à qui qu'on travaille en gros, aye qu'on paye ça cadeau. Surtout mon collègue à Saint Valentin. Assis à l'ambiance en gros, apaisé. Yo locoso, petit canalata, olati.
Et moli moba projeté pour vous voyez essuyo. Maman toti kamakabo wana. Oyeza bolingo ya papa nde nazo la kisabino. Na beti ango mercredi pour na batoyo bazana école de guérison. Alléluia. Alléluia. Basuki oyo yonso ezo muta monde de ténèbres. Mais tolobite maman kusu kutu mercredi wana. Quand on lobby oui le bonheur après c'est pas tu dilettes baba ndiko kata ye ya ye balamoko obi mama na lobite ke okata na lobinde omiyeba autorité na yo omiyebi oza nani yoso ata uskoti na ndako ya sika il faut sembler au sanctifier sinon molimo ya mutu azana kati presence wana ekoko lokayo denge milama denge mutuka alléluia bana nzambe bazala nini sage même biloko ya kolé ya lobi nini abi avant tolé ya tosala nini to pambola yango alléluia mais est-ce que tozo respecter ba principe wana tala de ba to ebelé bazo ramasser ba esprit yango moni ke ba mama ebelé bazo le kana délivrance papa na Brazzaville lobi na Brazzaville hein fi asali tatouage na quiz mais tikali a asala biso scandale moto epeli azo be a linga awa na quiz tatouage ya nini azo bi mana lebané akomi kombo na ye awa leba alobi ngaite ye mutu ngaite ye mutu nge alobi tangwa akomi kombo na ngai na profiter na koti okoti ozo za na komi ko itize etoile na ye yoso ya ye komi ya ngai akoti a na nzela ya tatouage so tayako otatuya wa skaratika azo luka nini uzo luka pona mobali ango pe asakanya ya sudoli orisus omoni ke nani azo perdant yo alleluia tozala sage le diable a komi menon rusé na makambo nyoso babimisi ango bolandi menzo kande yende tayako lo ba kovimita sikoyo nkoloyo kovindza sikozo uzo luka nini kovimisa awa pona nani oyebi kitoko ya mwasi na lobi mekredi kitoko ya mwasi soki awuti ko lamuka doko yeba mwasi aza kitoko ba oyo tozo mona oyo eza lukuta basi batie ba peinture batie couleur ya denge Sikato, tomo na yotango la mukine to yebi oza kitoko. Alleluia. Tele ma place ozali nani apambo la mina pogo alelo. Oko kufa boyete. Basiren bako tiranje vina yote. Na kombo na Yesu. Denge ozo kende. Nguya ya domination epesamelio. Nyoso e bandiko deranger vie na yo yonde obana ko dominer bango apati ameno bakoko kayo lisusute ko kende na yo e pambolami au nom de Jésus de Nazareth ba oyo balimba enregistrer pona